Bonjour, bonjour à tous. Hein, ndeka ezala comme d'hab. Nayebi ke ba oyo nga boluka, bolela, métis noir aza wapi, eh, métis noir azali, Po nayebi ke ba oyo nga. Ata sur 100%, 50% balingaka nga tant mieux. C'est déjà bon. Na donc nazali na préparer ba sujet kaka nde ezalaka. Hein, nazali vraiment quoi, hein, Pichu mapesa litringini, hein, kintsudi nazali. Jojo Kiere babi mokonzi ya mwana moke babi mikolo oyo osimbi njili. Hein, métis noir azali préparer ba sujet. Tatiana Lombe babi fils sa complexe babi, hein, mwana banda kolata bijou depuis kibo bébé. Hein, ya Lili Wabelo azali préparer vraiment ba sujet. Brinken bayaka, hein, kande tosololaki donc veut dire babi le 13 février 2016 babi ça va yinda. Shida Ibula, hein, femme africaine. Bino nde ba femme en espèce po babi le 13 février 2016 boyindisa. Ya Brinken bayaka na ye te so na okosa po nga mpe na invité. Martina Mbia, ma grande sœur chérie, hein, babi mutu asimbi vraiment Château Rouge mikolo. Donc veut dire oyo nyonso koluka na Château Rouge. Oh short. Donc nyonso oh basket, oh sac vraiment azana mpona bino Martina Mbia ba gros bisous esika ozali. Motema ya champion Mombendre. Hein, vraiment ba gros bisous talaka ndenge na lela bino. Vraiment nazali Yannick Mvwama babi bilamba ebele métis noir azali aopréparé ba sujet. Ndeka ezalaka quoi. Hein? Nasi mokokoti elobi na mopao mokonzi Kofi Olomide vrai chéri. Hein, na alit Nadia Lukau ya kafu kafu ba gros bisous. Hein, talaka yo ya kafu kafu. Charlie Mito, hein, malgré osola mabe, étage ya suka bon. Toyebela yango après quoi. Hein, vraiment métis noir azali, hein, nazali nazali ba oyo yanga vraiment, hein, bomitungisama te, bolelalela te, Ya Lili Wabelo azali, Julia Kiangu Digo bébé ya Lili azali, Chimène Malosa, hein. Na préparé kaka nde ba sujet, hein, die ya bambala, hein, babi nzamba mwana mokie. Nali na préparé kaka nde ba sujet. Ba gros bisous à ma fille, hein. Ba gros bisous à ma fille. Yo mo opekisa ngo mema kotanga kombo na nga te na makambo na bona otanga te. Natangi ka Elohim Kazadi kalala mobala pembe po ya lingaka ne bongo Elohim Kazadi mobala pembe. Hein? Po hein, ya mwasi alingaka na ye te. En tout cas ba gros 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 bisous na préparé ba sujet ndeka ezalaka quoi. Check.